Eza ebele. Ndenge nalobi wana, nakotaki cachot parce que balobi nafingi président de la République. Ok, eza bon. Félix Tshisekedi? Non, l'ancien président. Ah non, to, votre frère. Bon, ndenge ozoloba wana, ndenge oyebi, me nga nano nakokonfirme eloko wana te. Nakokonfirme eloko wana te parce que makambo oyo ezoleka na famille na biso, souffrance oyo biso tozomona, bana na Mzee, tokoki kondima te motu lokola Joseph aza ndeko na biso wana. Nazoyebisa yo vérité, c'est que mutu nyonso, soki kaka oza mwana na Mzee, il faut Joseph Kabila atinda bato na ye bakanga yo. Akangi nga, atie nga kuna, nasambi en tant que mobali, alongola nga nkombo ya Kabila na nko ye complice na mogalu na ye. Mais Nzambe asalisaki nga, nasambi, batindi dossier na nga na parquet.